Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino oyo bolandaka na bilili oyo napanzaka sango, ndeko na bino Simon Poso Lobito, nzete ya moselu kata ya kire ngunduka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko, naza na kanda te mais soki nalobi mwa eh, mwa mwa voix likolo bolimbisa. Bandeko, touti otala makambo euti oleka eh? Totali biso nyonso na container, bolingo ya container. Soki bolandi nalobaka émission na ngai ya liboso, ngai basa mabala bakoma na kindumba moko koleka basa Chateau Rouge. Tosuki wapi? Omoni conséquence ntango nayaka koloba, bato misusu bakanisaka ye mosusu navandi kaka mpo na esengo ya koloba mpo nalobela basama te. Basa mabala bakoma bandumberere, ndumba te, bandumberere. Mama, tala eloko ya bongo situation nano yango bato ebele bokoki koloba ngo te. Bobengi nga sikoyo ebele ebele bondenge nini oyo nzeta mosolo omoni te me toza ebele bopesa te yo olobaka me ndenge nosoki koloba likambo oyo te yango naye koloba ngo na mama bana mambre si na loba ngo ke omoni yango bobengi mpo nini nayebisa ngabi basa mabala bakoma bandumberere, ndumba te me ndumba kitoko, ndumbere koleka basa Chateau Rouge. Basa Chateau Rouge baza baa na privé, baa na bango public, me yo ozosala ndumba privé, oza na kati ya ndako mosusu ozala ndumberere. Yaya, bakende kofandisa ko na conteneur na malili bo oya kozwa na cancer ya Dubai. Sikoyo koteya bato nini? Omoni ke yango wana mpe conséquence na bino, yango mpe bazobala bino te. Obala ngai, obala ngai, sikoyo yango wana babala yo, sikoyo babali yo. Est ce que exemple nini soki okolakisa ya basa mabala bana mambe? Sikoyo bopinga raison ntango nayaka koyebisa bino bandeko, nayebaka ntina nalobaka, ezalaka hasard te. Nakoperdre temps na ngai te mpona tala ndeko na biso ya mwasi makambo asali, nzoto kitoko nayebi te. Nga namoni nga ndenge na te na mayele na nga eza babale na bango akala. Sikoyo mosusu alingaka longola mwa wani moko boye ko ya vite fait, ye ayebaki te avula gagner aperdre nyonso. Kanga moyibi ekangi mama mwasa mobulu, kobenge su te ndumba erreur te, benga ye kaka nani masabina. Bango wana topesi bango kombo wana basa bandumba mabala nyonso. Oyebi ka mosa mabala ndumba moko makasi, kobenge ndumba te mama, bengeka masabina. Eh, fi wana masabina, parce que masabina ndumberere aza likolo ya ndumberere, kokende mosika te. Basa mabala nyonso mobulu wana tokomi na tokobenga su ndumberere te, masabina nabimisi yango lolo lulolo bulu yeke batari fi yango baza moto asala misete nateli mpe bango na mobali bango na mobali yango na mobali yango nateli na mwa nzoto yango vumo ndenge banzoto barankine kaka mpona kosambwisa nzoto noka mpona contener. Okomona mpe contener otindi kuna bameli yo mbongo na bandeko na biso ya Kinshasa. Masumu ebandi awa ezokende ti kuna toyebaka te. Tala ndenge ozosambwisa nzoto na malili, okoya kozwa na cancer ya Dubai. Mawa igobos mwaku mobala tembe mama aboya baproblème. Tala ndeko na bino ya mwasi hey, mama okomi lokola soki likayabu na mama likayabu kutu na malili bo batiaka ye te. Yo baotisa likayabu na malili bo ndenge nini? Natali na bango ndenge na place yango nde bazali yo bakende mama contener moko mponi bofungolaki te, bokɔta na kati te. Omoni berere bosalaka mikolo nyonso, mokolo bakangaka elakaka te. Tala otambu foto na etamboli famille mpe biso bato asongisongi mpe bamoni na bato basemeki na yo mpe bamoni. Estce libala wana oza nango ti lelo libala nde kozala yo nayebi nango te. Mibali misusu baza nango mibala ya nini ya nini ya portefeuille bakotisaki na kati, bakangi ye moya monana eza te. Mobali oyo ya normal aondima libala wana te. Siko soki bazobala bino te, bokopesa bandeko ya mibali wana mabe faute. Mais faute mosusu bino mobe basango ta yo amwasa libala. Soki no nduma to sana femme libre, mais oamwasa libala. Ah, basa mabala bakoma ba ya Sabina, ya Sabina ya ndumberere. Il fallait soit cancer na Dubaï. Boye kobenga ngai kasi soki likambo nini mama moto na moto azoyeba ndenge azomemela vini papa yango naye komona ke bandeko ya mibali misusu baobala bino te bana raison na non non oui, oui parce que ma, soki vérité ezali toloba bandeko mosusu baobala bino te eza bakosi na bino yo kino kotika nzoto ndenge wana mwana mama moto akokotela eseka azaka moto amasabina bandumberere. Hey, eh, masolo akala eh, Adeli Ditamba mwasa, mwasa tonda mabondeli tala bandeko na bino ya basi makambo depuis kipomba somo Ibrahim Toy Piana toyebi te soki miziki noki ebima ndenge nini na makambo ebandi boye deja lolo lulolo bulu yeke bataria masabina abomi mboka atikali biso mama eh basa nga ntango naloba nga bibasa mabala bakoma bandumberere bakoma bamasabina botiaka nga tele tala papa soko ozomona no claire te kopia no mbongo libala no te lia nga na puye bino oya koyina ndenge ayininga soko oyini nga soko oza ndoko oza masabina na moma oyo nde tozokende na bambongo na biso ya bapasi boye babali yo mpe omoni kinduma mwasi ya mobali eyebana omoni mobali baoloba nete balobaka mwasi se na bino bokokompa kaka yo na mobali te bokokani te mwana mama nayebisaka bino surtout ko basi misusu mama banda nga nakola na nayoka ata mwasi alobaki mwasi atia mobali nde nta pression sombela nga bible namonaka te soki kindumba bakopimisa mbango basi oyo balobaka vana mibali na bango atiaki pression mobali nanga ifo sombela nga bible sidis baza na bango mpe te baza te basorte yango wana tozomona bamasabina basakala basa bandrandel bango wana basa tsa mouvement basa keba nyoka wana aza keba nyoka ko koswa yo te na niveau ya ndenge wana papi mboma mboka eza ya kobeba toleloso na ndonge tala boye masabina abimisi secret na contener oyo ezalaka soki na bapoussière ya ndenge nini ozoyeba ah te okiti na prima ngondo vraiment obimi masabina okiti na prima ngondo yaya bopanzela nga video oyo bosunga nga obimi na prima ngondo na prima ngondo mama biloko ya boye mpona nini ata kema ngo vraiment bakokotisa na kati te na mobali yango nazomona ba molilo ndenge bato bakomemela biso zelo na nini kuna na nini na mai ya makelele wana banda kokima biso na bambongo mona biso tozolukebo achange elongi babiloko mibala ndenge wana mama nzoto na kitoko wana namoni ngalula mipende milango tiango sikoyo ngalula kifwanafwana Masabina mwasa mobulu nyonso ya libala akoma nde masabina kokende te ndumbere ebeleka masabina mobulu akala boya kotia biso badistraction ya nini bobengeli nga sikoyo na ndenge nini kasi nayebisaka bino bandaka basa mabala bakoma na bango mobulu nasi nayebisa bino yango te bokopesa bandeko ya mibali sikoyo faute namoni bokoki koloba te eh? Bandeko mosusu bokoki kolekisa yango te nde bobengi nga mpo nayebisa ezalaka te soki okobala okobala soki olingi ozala no femme libre zala no femme libre bato bazoluka mabala bino bozosala sikoyo mabala mosusu na nzi nga babengaki nga babiyo papa okoki kosala nini rencontre te ya basi oyo babala te na bamibali oyo baoluka basi mpo tosala babengi nga yo ozwi ngolu yango buzoba zobeti zoba rara lolo lulala aza mpe moto ya mandrandele aza mpe moto ya madai fi yango bafie batsa mouvement bacamarade ya Didier Bolafa na Londres bekiri na bango ifo bazalaka bongo te na ye mpe mobali yango mpe alemba mami bio lukela ye tangausi ko mami bio na corbeille lukela tangausi mpe ya kobanga to ya koyita mobali yango mpe na bango mone mpe pebele pebele monophrase line moko elambaka fufu te ndenge na bango mone kaso bina bina bo awululu ebawulula toleloso na ndonge mama juna mumbafu na Londres mabe ekoti na France oyo akokotela mwana mobali wana azaka ndoki to akokotela mwana mwasi wana yo moto okoki kosala soki contener na yo Lokola soki mpe mbongo ekokaki soki nini, bameko kaka na Dubai na salo yenge na publiki bo seke bobanda makambo wana banda kala, ezalaka bakope na bino mibale, lelo ebimi. Yaya, mokolo mabe ebimaka, tala ndenge ebebisaka mokili. Malamu mokolo ebimaka esepelisaka. Omoni mabe, tala ndenge esali. Bana membre, eteya bino hein. Parce que si nayebisa bino bana basa mabala baba ndumbe raru rara likolo. Nayebi te so babwakela bango mai ya eau benite mpo kindumbe ekita basa mabala toyebi te. Bapesi yo babala yo. Mwasa mobala bato ya mosusu asali sacrifice ya 18 mois ya bâtiment. Bambongo na bango ya kita mata, on ne sait jamais soki na kokita. Abali yo. Mais oyo kotikela ba déception boye. Ndenge bakobala su bino. Papa, zala mayele. Nayaka boluki nga nalobaka likambo wana liboso misusu bayina nga ye nani ye bolo bofinga nga lisusu tokokani tosuki wapi? Toleloso na ndonge yango yo batakeba nyoka bataria batamandrander tala ndenge abimi mwasa mwasa kala mwasa tsobolo tsutsu tala nde bakoma omemi oti na contener nakofula yo te contener oyo babwaka biloko ya bosoto yo bakobwaka osabi okomi mwasi moko ya bosoto tala bozokoka koloba lisolo yango te bato nyonso nie tala ndenge mwasi aria abimi mawa toleloso na ndonge mawa ete papa soko ozomona no ntina te papa lia mbongo novanda vanda na bino mpe ti bokokoma kikoko bovandi kaka bo soko omona mpe klaki totiki nokobala bona bamidela boye si ntango nalobaka bamisu bamonaka lokola nalinga tala masabi na kobenga ye ndumberer to soko omoni kaka atefi aza masabi na ndumba balinga komela masanga kapa ya mbuta lombi na kopolo kopo basi yango mingi miso se etela bango baka na gu moko te omelaka nini mongongo sekauki namelaka ah! Muyo bosali bana komela ondire célibataire boye bakomema ondenge nini na mokongo te bamemi oyo batio na mokongo wendaki ya mbote bakomeko Dubai hmm? Omona bango miso ese eteli bas mama soki oremarke ka basa mabala balinga masanga makasi whisky kapo epesi baswafi bakoma bongo swafa libanda na swafa ndako akoma kogere ded babord. Papa bosala mayele naye koyebisa bino oyo akoyoka ayoki basa mabala bakoma keba nioka bana misusu mpe na ndako na bino boza ya mosusu ya yo mpe te na modele nde tozokende papa keba keba omwana omwana akobima elongi ya camarade no moko bokolana ebandi wapi fungola miso e kozala monophase te ezala triphase parce que monophase elambiseli eloko te kura keba keba wana butu malamu natiki bino oyo akoyoka yoki oyo bakoyina ngai eyini nga lala lulala bulu yeke.